Sous une belle saison, l'Afrique entonnait sa mélopée d'amour au beau pays d'Azur. Toi, ma belle Africaine, aux yeux remplis d'amour, bolingo, me voici fondre à larmes, rougir tes yeux au cœur brisé. Merci beaucoup, merci, merci vraiment. Yeah, Santa. Merci beaucoup. Donc, ah. Chers amis internautes, vous êtes tellement ebele olanda biso vraiment ba bonne année, bonne année. Nde bomona a na plateau nazanga moko te, naza na Ninjaro, Ninjaro Zulukulu. Babi les coqs. Les coqs. Pour les coqs, donc moi na Geneva, toyambi awa na plateau parce que c'est la première fois toyamba ye malgré parcours na ye, malgré CV na ye, mais lelo ayeli biso vraiment na Paris mpona kofêter. Tokotika ye aleka inaperçu te. Yango wana vraiment tobi tozwa ye mwa quelques minutes mpona koabuser na temps na ye te. Alors Ninjaro, ba bonne fête, meilleurs vœux. Merci pareillement, maman. Boni yo? Ah, nga bela nyekese. Nyekese. Biso bana la musique toujours nyekese mputu. Ok, boni Genève? Ah, Genève na marque nango, ah. Genève eza très bien. Bato tu baa kitoko malgré toperdre année passée, toperdre mo bamaster ebele. Oui. Mais bon, nous sommes là, les restants, on est là toujours. Mais Genève, ça va très bien. Ah, ok. Napesi fe nanga marai marai. Mbote esika ezali. Esika yali basalamu na ye. Papa la grand frère Chanda balongwa bebeti. Eh, papa la Chanda. Eh, na mobali ya Linda Stone Stone. Nayebisi yo. Etone bangodi. Voilà. Ah ok, alors différence nini bosalaka entre Genève na Paris? Comment vous vivez? Ere oyaka Paris, omonaka ndenge nini? Ndenge ovivaka na Genève ezalaka ndenge nini? Genève, Genève eza, bon, en tout cas eza mpena ba grande grande ville lokola Paris te, hein. Ah ok. Po Paris eza immense, hein. Eza très monene. Genève eza ville moko mpe bien mena ya commercial, modernisé na ndenge nango. Po ezaka bamputu. En tout cas Genève eza très bien, mais Paris mpe ya ba grand Ela monde. makambo nango. Eh, Paris eza ba grand monde, talaka na découvrir yo. Ah ok. Voilà quoi. Ok, alors nde balobaka ke Genève kuna, Genève mbongo ebele, baparisien bazalaka na mbongo te. Biso biso kuna nde baprêtre bazalaka. Ah, Genève baprêtre baza ebele. Ya solo? Danse, toza na baprêtre ebele na Genève. Badoris Masamba ya Yadora, c'est un grand prêtre na ngata ba Genève. Bato baza ebele ebele. Bakolo Ebele. Franc suisse. Bakolo franc suisse, bagilles Elin Emporio. Hein, bakolo franc suisse, bagobe gobelisha. Bazapelo les grands kewa. Bajanombi yavanga, bamasa bayali quoi, bastela kanta. Voilà, bawilly mamona. Bamaître dox. Ok, merci beaucoup. Alors tolinga toyeba mwa parcours na yo moke. Obandi miziki wapi po todécouvrir yo lelo? Bon, nga vraiment musique, déjà un temps naki petit, naki trop fanatique ya Papa Wemba. Ah ok. Naki trop fanatique ya Viva la Musica, mais na époque wana il y avait bavieux Kester, bavieux Yogo Dindo Yogo, que leurs âmes reposent en paix. Bavieux bazalaki na Viva la Musica. Ba époque wana bazalaka, tobandaki Viva la Musica. Nga na bandaki makambo wana bane 80, hein. Ah ok. Basérie wana, basina nduku, hein? Iyeleo nalela ngoro mokili o. Mama nalela o ye mokili o. Banzembo basérie wana, biso tozalaki na ata Viva. Voilà quoi. Ozalaki na kati ya Viva en tant que musicien to en tant que Non, pas fanatique? du tout. En tant que fan kaka, fanatique ya Papa Wemba. Oyaka fie bokule, oh, wala grand bal. Na oyemba esu loko aye lisusu nyonso kaka fanatique. Te, Papa Wemba sikoyo soki abeti musique na ye samedi, nga nasalaka Viva la Musique nanga na palin. Nasalaka yanga na palin. Ya beti samedi? Ya beti samedi. Yo na ndako dimanche? Nga sikoyo dimanche. Yo bobeti ya yo? Nabeti yanga na se combattant. Ah ok. Eh, nga nalaki na Viva na nga ya palin. Ah ok. Voilà quoi. Donc tu te faisais plaisir à la maison? À la maison, hein. Ah ok. Nalaki na baépoque wana otanga na tende la Victoire. Ah ok. Balongola yanga na chigi mpo nayaki naoka te baexamen. Ka mpona mpona Viva la Musique ekɔtaka nga trop na makila quoi. Mais nazwa chance ya koyemba kuna te, mais masa na nga azwaka chance ya kobeta na Viva la Musique. Masano na ye? Richacha Balengola. Bon. Yende. Bongo Richacha akotaka kuna, azwaka moyen kobenda yo te? Abenda te, kobenda wana ndobo po po intégrer groupe. Abanda kobenga nga na ya, mais ah, na bando nayaki na bachiki père pa alingaki te. Papa alingaki te tosala bamusique ba époque. Papa na ye soda? Non, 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 papa na nga Café Zozo na Gambela. Ah, ok. Azalaki na restaurant na ye, aoteka ba tout ce qui est café, thé, ba bière. Ouais, nga na ancien combattant, ancien combattant, troisième parcelle, naza wana, direction entre Gambela na Éthiopie. Ah, ok. Na kati wana, omoni. Baki sikoyo omona aire moko soki Viva la Musique ezo répéter na vis-à-vis, ba 10 minutes toza wana à pied, hein. On était des gamins à l'époque là, je crois. Ah, ok. Bongo sikoyo, hormis ya kozala fan ya Viva la Musica, accrochage no na musique ezalaki nini? Ah, eloko nini bando osalaka os'accroche kaka na musique, tolongola mambo ya Viva la Musica? Musique déjà nazwaki goût na Viva. Après bachike elekaki trop. Même nga natanga na Basuisse, natanga. Ah, ok. Ndenge nayaki boye, natanga mpe na Basuisse, naza mpena formé na maçonnerie, na construction. Na bâtiment. Na bâtiment. Na diplôme nango nazango na Genève. Donc nasalaka aire moko bavilla, nakobanda mpena de villa de sous-sol ti likolo. Ti likolo, nakotongela o bachâteau, nakotongela o immeuble. So na main. Donc ingénieur vraiment? Ouais, na ma ingénieur technicien. Na ah, ok. Ouais. Sikoyo na accrochage ya musique wana, ozwa toujours espace te, ata na groupe moko, ata na bavictoria, ata na ba ata epa Marai Marai, pourquoi okota te? Non, omoni, à l'époque wana naki trop chiki na Kisasa. Bongo oye Poto? Papa alingaki kaka nasala kaka baclasse yango, mona nasala baclasse, après nakosala test na Victoria epa Vieux Kese. Après naki na Victoria, nakomi na Victoria, baépoque wana Macolin, le géant Macolin, atikali na Allemagne. Ah, ok. Nga sikoyo nayaki mpo nasala balikolo na Victoria, bazwaka nga mpe na Vieux Kese. Vieux Kese azwaka nga. Après komaka ke soki oye répétition, omonaka petit zwa par 4 aviv ya Victoria, otikala coin. Nga sikoyo nabeti baforme. Babitinda. Wana bitinda. Nayaka wana, nabimisaka par 4 aviv ya Victoria, otiaka na bacoin, en même temps nabeti baforme. Aorespecte teni te. Aorespecte teni te. Bon, Vieux Kese pena te moto aotindanga bawashifa, babusele. Basalaka batest d'esprit. Bakanai. Après jour mosusu wa bapesanga mbongo, nasombela bango bapoulet na Jakarta. Natambola na mbongo, nakenda mpe nalongwa mouvement. Na Jakarta wana na Paris awa? Non, Jakarta na Kisasa. Na Kinshasa, ok. Na Victoire. Ah, ok. Vis-à-vis. Ah. En face na ba Na batinda o batinda ka lelo bike no fola kozala bolai. Ah, lelo mpena esimba te, batindaka nga tellement trop. Jour yango Vieux Kese alobi no bapeti boya répétition na 14 heures, ayaki na makambo ngo asala na soir. Rep eza ya monde. Bon, bamise mingi baliaki te na bapalais chez bango, nayebi te qu'est-ce qui s'est passé. Bakotize bambongo, bapesi nga. Nga nazwi bambongo wana, natamboli nango na ndenge mpe nalongba, nalongwa na nga mpe. Ti lelo? Ti lelo mpe nazonga su Victoria te. Oh, baluka mpe te? Baluka nga, nakoyeba te so balukaki nga na nsima, mais moi nakendaki déjà quoi. Zela, est ce que bozwa te kokutana wa? Ah, tokutana vraiment te. Pomoni bango baki na Paris, toki na Suisse. Ah, ok. Ah, toki na Suisse bapériode yango mpe naokende baclasse, naotanga, naosala baformation ya construction. Namonaka ya Kese, namonaka une fois na Genève, tosolaki mpe na Vieux, mais tobetaki masolo yango te. Ah, ok, mais biso babosana. Babosana masolo akala te, mais masolo akala. Wana baneni? Ah, ekozala ba 86, 7 comme ça. Ah, quand même, ça date. Ah, ça date ko. Ah, ok. Bon, histoire bata lelo ta ba bambiaka ti. Bambiaka. Bambiaka. Ah ouais. Sikoyo lelo tomoni yo na Gloria na studio na Bulukutu. Alors qu'est-ce qui se passe? Po Gloria aza na orchestre te, hein? Omoni, grand Bulukutu aza mpenza pire Marai Marai. Ouais, wana yebi. Ah, aza pire Marai Marai, nga na mpenza pire petit Marai. Na Genève. Vieux nanga Marai, napesi bambote epai ali na Linda Stone et sa femme. Tozalaka trop na vieux wana Morunda. Moni sikoyo ya nanga Gloire, ntango ayaka Genève, ayaka pa ya Marai. Ah, ok. Bon, moi tozalaka na vieux bien. Totaki Japon, po totaki Japon, hein. Ouais. Ngai, Marai Marai, Na Linda Stone. Na Stino. Na Gloria. Na Luciana. Luciana de Mingongo. De Mingongo. Ouais. Nga nasala balikolo banzembo. Yo ozolonga biloko ya vieux Bokul. Biloko ya vieux Bokul, nga na olongola yango. Bango batikali kaka na baposte na bango. Bon, basala bavoix na bango. Baofukutano, nga nasala lokombela so viva ngo viva oye nyomile ngoya otineke na papa otineke na ekuru papa Wemba ngoya ate viva ngoya yende papa osaka lokombe osaka sekelombe kuru yaka ngoya leli lele leleli lele ah. Mais na Bataclan tomonaki yo te. Ah, na Bataclan tomonaki yo te. Mawa. Tolukaki yo. Normalement, il fallait azala na yalanga bayi lokanto. Ah. Malheureusement, nalaki na Na Genève. Afinaki esangana na afinaki yo. Non, nalaki nanga na Genève. Oboyaka par rapport à Marai Marai to ndeni? Non, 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 pas du tout, pas du tout, maman. Tolaki. Eloko obeti obika elingi eza somo. Normalement, oui, so nazalaki nanga na sollicité ya nanga bayilo, peut-être tosala yango, mais epeselaki mpima ke naki na Genève. Ah, ok. Voilà, naki na makambo ya Genève. Mais sikoyo prestation ya Bayilo Kanto na Bataclan, otalaki quand même baimage? Danse. Alors, message okoloba nini, eza nini comme commentaire? Ah, abetaki kitoko, plein ya danse. Asepelaki fort la musique ezongi. Elengi ya mputu ezongi. Chou, ah, nalelaki yango fort. Ya solo. Naregretaki kaka voix nanga sikoyo eza te. Ah. Naregretaki kaka voix nanga eza te. Naotala fe nanga bayilo obwaka bo voix nanga eza te, eza te. Tomoni ape na fils, premier fils ya Viva la Musique, ve na biso auta ya Kinshasa. Ah, aya ya Cambodgien. Eh, Cambodgien. Oh, vieux Cambodgia wala bavieux te. Oui. Nasepelaka nzembo na ye ayo yo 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 ayo leli ye ayo yo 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 ayo leli ye yo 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 adieta mama ah. Ah. Ah, dega. Ye biso sikoyo, projet na wana Gloria eza nini? Ouais, tosala eloko moko na fe nanga Gloria. Koko Bitodi. Tour mokoti mobimba. Tour na koti mobimba. Koko nani? Koko Bitodi. Ye nde kolo nzembo? Ye nzembo nazo mutu sikoyo donc osalela nzembo. Ah, mwana jeune, mwana Mwana Genève. Genève. Ah, ok. Leki ya Dadi Bitodi. Ah, leki ya Dadi Bitodi. Dadi Bitodi bayemba ye déjà na bawenge muzika. Ouais. Osco leki. JB Mpiana. Bayebani souverain. Ah, sikoyo leki na ye Koko Bitodi. Lokola rata vieux Bokuli moko récupéré. Yango na voilà quoi. Ah. Koko Bitodi ukotiki nga na pasi na milelo ya kolelalelaka. Yo bosavoure ezoya. Papa Rolls, Rifa Obabi, Trésor Ngando, Ninjaro. Nayebisi yo. Lolaka. Alors nde boyemba wana, bosala yango lokola featuring? Ouais, featuring. Yo nde yo moto okomi nzembo? Bon, nakomaki mwa partie obiki ave nanga Gloria, c'est un grand chanteur. Ye mpe aye na bamai na ye. Acomposé, acomplété. Acomplété bamai, atie babulu na ye oyo to ayembi. Nga nakomaki yango te. Nga nasalaki kaka mwa baintro na ebandeli na mwa ba quelques paragraphes. Après, Gloria atie bulu na ye. Nzembo yango mpe nayaki nango ndenge wana te, moto achange yango Gloria. Ah, bon, siko leki ya Suzuki ye mpe intervenir, namoni? Non, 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 leki ya Suzuki, namoni bayaki na Wazekwa te. Félix Wazekwa. Bayaki na Wazekwa, bayaki il y a pas longtemps. Oui. Biso tobandaki nzembo wana, ça fait déjà même ba mois de juin, juillet. Oui, namoni ye déjà, ouais. Bobanda banda kala. Banda kala. Alors lokola mingi na Suisse, batango oyaka na bastudio koto na Paris eza vraiment te, ezosala nga ba mobulu mpona batemps yango. Moni lokola na ye mpona fête bafête, napasaki Noël awa 2024, napasi sous bonne année 2025, nayali awa yango na profite tosala bamixage na baclip po tovide nzembo yango, totindika yango quoi. Ah, ok. Sikoyo ndenge osala nzembo wana, Koko Bitodi? Koko Bitodi. Ozwa espace mpe? Espace? Oui. Bon, espace liste ya molai, liste ya molai. Ouais. Nga mpe nanga su mwana moke te, biso to bagénération Papa Wemba. Est ce que okozwa place? Place ndenge eza wana, biso bafanatique ya Papa Wemba. Bon, génération ya Viva la Musique oyo balingaka la musique, peut-être, on sait jamais. Bango nde basoutenir yo? Bango basoutenir nga po. Biso toza bafanatique ya Papa Wemba. Papa Wemba nalotaka ye na bandoto, alobaka: "Petit, petit, yemba petit." Na bandoto, mare, nakomprena yango te. Ah bon? Omona petit, petit, yemba petit, ngabe nalamuka bo ndoto, nakota Viva la Musique na bandoto, nakomprena yango te ndenge nini eyaka. Yango wana sikoyo ekomi. Yango wana sikoyo. Ekomi te miselo. Ntango nakotaki na vie nanga nanga Gloria, todéveloppe, tomeka pla. Nasala mpe banzembo mosusu na vie nanga Morunda, Marai Marai, mais nano ebima te. Banzembo eyali, toyembaki kaka nzembo moko ebimaki, hommage ya Fafa de Molokai. Ah ok, wana oyemba na nani? Biso nde na vie Morunda. Ah, mais ntango sikoyo banzembo mosusu tosala na vie Marai, nano ebimi te. Tokozela vie, ayebi kaka, ayebi ta na ye. Likambo likambo ezalaka na ta nango. Eloba nango Ibramondo, le grand pays à Genève quoi. Ah ok, est ce que oyebi ke ndenge ozo okota na miziki boye, kisi ezali, oza bien préparé? Ouais, kisi ezali, na bien préparé. Nga na mwana mvulusi. Toboyi obela liboma, toboyi, toboyi okóma moto ya showbiz, ekóma o boye boye. O boye boye. Parce que yango nde esimba monde mikolo oyo. Bon, omoni nga mpena miziki, mare, nasala yango mpona sentiment. Ah, eza nango sentiment. Eza sentiment. Eza teke ya obeta, ya obisa nzembo, obeta basale, otya badate, osala baplein bongo te. Ah, soki epeseli ndenge wana, pourquoi pas? Nakobeta, mais au fond de moi nazalaka déjà na métier na nga. Nga natanga construction, natanga yango na Basuisse. Ndenge na tobeta tout à l'heure lisolo ke na constructeur et na conducteur de chantier de travaux ya construction, na se bazaka mingi na baboulot na nga wana. Mais musique, soki epeseli, pourquoi pas? Voilà quoi. Ah ok. Alors, message nini tomokende biso na suka, mpo nazwa to mingi te? Message nini opesa biso to opesa bafani na yo na public na yo mpona 2025? Tozela nini? 2025, na obwaka nanu 3 3 melope. Ah ok. Ah, na obwaka nanu oyo twana wana fe Gloria, Koko Bitodi. Ezali nzembo ya sika ezobima, toyembi yango featuring na nanga Gloria. Après, na obwaka Sapologie. Sapologie wana toyembi wana master na nga na Genève, Zapelo, le grand. Ah, Zapelo, ouais. Zapelo, ouais, toyembi na ye nzembo wana. Après, nayembi nga moko, nayembi sikoyo nde nzembo ya Diedi Benga, 5 ans de silence. Diedi Benga aza master, akotaki coma, ti lelo aza na coma. Biso tokotaki Japon na 2017, premier hommage ya Papa Wemba. Na 2017 toke Japon. Après, ntango tozongi, toki mwana mai asali bacrise, akoti hôpital. 2017 ti lelo. Azalaka na coma. Azalaka na coma. So na tie 17 plus lelo, ça fait ba 7 ans. Po tokomokende 2025, to tokuti bonne année, amokende ba 8 ans. Ya mona bai nabwaka nzembo na ye Diedi Benga, 5 ans de silence, mpona ndenge mosusu résurrection na ye eza wana. Soki ayoki yango bisika aza na coma. Siko Viedi Benga aza nani mpona yo? C'est un ami. Pour moi, c'est un frère, c'est un ami vraiment. Mwana ma ya Lausanne, nga na répéta mingi na Lausanne na bavie na nga Anto de Newade, na bavie na nga bababy King, torépéta trop na Lausanne. Diedi Benga aza kosoutenir biso na tout ce qui était balart, finance. Avant, il était là tous les temps quoi. Voilà quoi. Ah ok. Alors, na banzembo ya Papa Wemba, banzembo nini? Banzembo eza tellement ebele, banzembo nini banda osepela nango? Ah, banzembo afe beaucoup le yayeba, banzembo ebele ebele. Banzembo ya Papa Wemba ecartonna na olinga mama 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 wali o, banzembo wana. So nga nasenga nga nasenga de nzembo. Soki olingi. Ok, nzembo ya liboso eza Mama na Efukuta, ya mibale Efukutami. Mama. Kaka mibale wana. Milei ninwi nasala na berceau ya mama, eleki elengi koleka bambeto nyonso nga nalala. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbelela asengi ojongisanga susu wana. Ebe jamai olingaki nga nalela yo seka, jamai olingaki olala nga nalamuka, jamai olingaki ata ngungi atungisa ngai. Soki nabeli, ozalaka nde kotala ntongosa. Banda yokenda, nakoma abandonné. Récompense na yo nakopesa nani yango? Ata naleli, nani akodorlote nga yango? Nayembeli yo nzembo oyo. Merci beaucoup. Mama Nyondo. Sikoyo efukutano, tokotala efukutano. Lokombela so viva, ngo viva oye, ngo viva oye. Nyomile ngoya o, ochineke ne papa, ochineke ne nkuru, papa Wemba ngoya o, ase viva ngoya. Yende papa, oseke lokombe, oseke seke lombe, kuru yaka, leli lele, lele li lele ah. Ase viva tie, moyo, ombale papa Wemba. Omale papa Wemba. Omale Ewuche papa Wemba. Ah, yanga ndenge wana. Omale papa Wemba. Donc, bambote, ewuche papa Wemba. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc, message nini, message ya suka na bambote pour na public na yo, toyebi ke nzembo 2025, tozela yango quand déjà? Oh, si tout va bien, décembre vers la fin, est-ce que tout ça Donc tu vas les 31, totikala ba quelques jours, quatre Ouais, jours. tout ça la mixage, hein. Tout ça mixage, yango bien avant et bimi na décembre. Soki mwa koko ezali peut-être janvier. Ok. En Début tout cas, janvier vraiment. Début janvier, en tout cas, bon, c'est la Coco Bitodi. Ba trois chansons on a bino Coco Bitodi, Sapologie, y compris na Dieu dit benga 5 ans de silence. Ok. Ouais. Oh, 5 ça ba sapeur ba sapeur ya Paris na ya Genève, to botikala kuna na mabe na bino. Bon, nazaka trop mingi Genève. Ok. Mais soki temps ezali, na rappelle na frère nanga azalaka à Trésor Ngando. Ok. Ouais, na pesi bango te pesa yali. Soki bakozala, y a pas de problème hein. Nga na problème ya mutu te. Voilà quoi. Pas no rancunier te. Oh, bon, nazala rancune na nga, nga salanga mabe. Ok. Bato nde baka contre nga mpo nayemba lokola vie bokul. So na mina yemba na yo te, omona okangeli nga kanda. Omofinga finga nga. Oh, mais pourtant nga oyo nabulaka bango te. Ah, ok. Voilà quoi. Ah, ok. Nga na rasire na voix na nga, nga voix na nga, na bano sala vivre la musique na nga na palais, je crois j'avais même 13 ans, 14 ans. Ok. Papa, papa yemba aza fait na quartier. Musa mwana kini aza master, toyaki nde ba millier moko. Ba tigana zureta, ozomona, ba kofola bonza. Biso banda vivre la musique, on était des gamins. Bandi vivre la musique ate na mokolo. Non, toyaki nde ba petit. Tango wana ba vieux kes bana vivre la musique, ba vieux dindologo, ba djengaka, ba ozomona, ba ne wana. Ba vieux Juna, ba vieux Bipoli. Nous on était des petits, on était là na vivre la musique. Ah, ok. Ah, talaka ba sera ba Kali Djogo. Ah, Na Kali la Djogo. Podi, Olingala mosika singa makasi te o. Olongwa na pongi asi eskoli ya mbuma o. Ah, Kali, Kali Djogo na kokaka Ah, Kali te Djogo. kolula. Motema Pauline, Ah. Pauline Soda. Kala, est-ce que toi tu étais là? Bazalaki te, bazalaki te. Bazolala la ba Pauline. Bazalaki te. Voilà. Alors, pesa mbota bato balanda émission oyo. Ibramondo grand pays. Mère Annie, Rebika, nakati ya Libelile, Kitoko. Zapelo le grand Kewa, Master Nanga, ba salam na yango wana, o Nijaro, le coq. Jojo Ferreira, bambote. Rifa Obabi, na Panama. Voilà, bambiaka Paris, quoi. Ya solo. Master Nanga, beta ba yoja Libela. Kala te tokoya na émission. Ah, ba oyo, hein, ba biloko oyo, hein. Ah, ba yama Yango moto, oyo. Yango oyo, hein. Yoji ya mama moto, réglage ya somo oyo. Ah, Patrick Alma Pete Chino. Bilamba. Exemple mondo oyo. Patrick Pete Bilamba, hein. Yango nde religion na ngai. Merci. Bambote sili? Bambote suki wana. Ah, ok. Nijaro Merci suki wana. beaucoup, na, merci beaucoup, Nijaro, na ndenge opesi biso temps oyo, vraiment. Merci à tout le monde, vraiment, oyo asili kolanda biso, oyo akuta na émission oyo pour la première fois. Il faut s'abonner, au partager, au commenter pour nous soutenir pe na ye. Ouais. Œuvre na ye pe ezobima calamité. Oza na chaîne à YouTube? Si, si, dans la chaîne à YouTube, mais ça, c'est opérationnel, tu sais. Et là, au Ba olinga na opération- activer yango, ah. Po activer yango. Kasi faut bato ba s'abonner, ba kende ko découvrir ba biloko oyo ezalaka kuna. Ouais, ouais. Betika Ninja Zulu Nkulu. Tokosala chaîne yango, toko activer yango kala te. Ok. Ezala en ligne. Po naki trop ba boulot, ah. Nga na moto ya bâtiment. Ok, Voilà. merci beaucoup. Soki bolingo tonga palais, contact Mio, y a pas de problème. Wana Kinshasa Ye, to awa. nga nalinga nani yo? Eh, mpona lelo esili ye yo. Bambotela Peleta Mfumu. Bambotela bino. Guy Massamba, le Bokende directeur. kolala Rocky malamu. Massamba, le millionnaire d'Angola. Ouais. Babolani na bino, Musique vraiment. Boza esili tellement ebele. ye. Dani Pova, Code ya Bundes. Babi Paulina Soda, motema ya Kali Job, balobi 10 ans de pouvoir. Donc voilà, ozalaki tellement ebele olanda biso na Fleur Monde HD. Bo continuer toujours na kosabonner, bo partager, bo commenter. Soki tomonani te, vraiment tokutana na prochaine année. Na souhaiter bino ba bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, santé, mbongo, prospérité. Tokutani bongo vraiment na année prochaine. Ça, Donc c'est merci Ninjaro. beaucoup C'était à tout le monde, Ninjaro. à ma famille, baninga na ngai, mes proches. Donc babonne année na bino surtout po boza tellement ebele. Moya otanga bakombo vraiment eza te, bakombo nyonso eza te, mais bozala na motema na nga. Vraiment, je vous aime beaucoup, merci beaucoup et tokutani bongo mpona mbala ya nsima. Ouais, nous vous aimons, quoi.